Voilà, c'est la bien. Papi, gagne ton lot de la vie. Kuna balobinini, kuna balobinini. Awa balobinini. Papi, gagne ton lot de la vie. Ton lot de la vie. Papi, gagne ton lot de la vie. Mbote na balandinyo so balanda sur la www.tolobelafi.com. Tolobelafi.com ezawana pona bino information nyoso oyo esengi koloba yango tolobaka. Nasi batusu ba mona nga mbala liboso peut-être pona bino bomona nga na yamba la marraine motema Germain Lema le prophète de la sape na pesi mbote sikozali. Mais pona nga zamba liboso te la marraine to betane ba tourner à te déplacer na hier tokenda Bruxelles akina zo coupe na Bruxelles akina défiler nga témoin ba image yali ba preuve la preuve yali so vos lingi papi gen otila bino papi gen mon ami plaisir à toi la marraine to za vana ko kende milai milai te to ito solo la makambo zo le kana communauté na biso ouais po ngai na yeb so vérité peut-être moi nango ya jeune fille pardon jeune fille nga boena tanga komboné at benga nga lobby aza à Londres Laetitia na peso mbote. Il faut que la marraine, tout le monde pense à moi, les solo, je suis dans la comité. Tout le monde a dit Roger, il y a un abisso, a benga qui ba ne na kisasa. Mais, il y a un abisso, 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 Vincent Sully dit à Kenda, ça l'interview, il va bien gagner. Selon l'histoire, il va bien gagner. Que papa, t'as la biso, papa, il y a un biso bien que ça va aller à Poto, du coup, à refouler, c'est bango, tu es baguette, tu es bien sûr que tu es au bango, tout ça. Vincent Sully, à Sally Gandé, après, si tu es bien gagné, à Ebina, et pété à Kenda, ça l'a masolonné. Kota souka, le sou, l'idée masou qui n'a pas son beauté, à l'anda sou idéologie, à l'andi batouana et à famille, à l'andi Roger. La marraine. Bah de ce comment bima y a vérité na poto mundele tantôt il fallait y battre mais et bimi na poisa pour na yo rulobanim côté onanan d'abord na on peut s'en aller bambo te belé balobi eh moi na mokondi respect y en a bête la quelle au sacco babi respect la bourgeoise balobi Claudia Sassou balobi keba moi na mokondi. Respect les sous yango wana. Donc avant la bandana nous nako sauter te dit mon la na se pelis sous de tokutani lelo te dit mon la vraiment vraiment famille famille au palais naï. Donc omoni makambo yo ezo sala passe na motema et suisi motema. Na ndenge nini pona komona bano ya mikeba innocente ba parvenir ko faire souffrir bango boye na propre famille na bango moko et sali motema passe omoni nyonso ezo leka wana o ezo salama na Congo ponga na zo pesa na d'abord ba mbote belé pepa ya Vincent Chiluiza asali musala na ye ndenge sengela maki. En tout cas, papa, félicitations et belé au sungi pepiso bana poto. Na ba makami susu peut-être ezaki mwa muke ya kozinda. Oto yeba kite me o fungoli biso ba ide belé. Donc omoni balobi mundele atala kali lobo e bimakali boso. O yaka après ezaka suna considération te. Donc ezoli ngolo ba boye. Video e salama ki liboso et pa ya Vincent Chiluiza. Yango wana tozozo na considération. Pour vidéo wana et pousser biso to kota na mozindo
et pousser biso to ben à école et pousser biso to kota na ba social et pousser biso même ti na mbila to yebi ba vérité même ba para ba omro ba cracher ba vérité mais tout le reste o ezo salama na biso to ben au théâtre. Donc, et comme il y a théâtre, il y a salamana. Théâtre pourquoi? Et ça, théâtre pour la nini. Nyon so wana bazoli nga ba étouffé. Pour bana o mi balé à ma passe à baya potote. Mais bano bakoya. Parce que bano yo, tant que bazala ki na poto, bazala ki ka bango mi balé. Roger na moi se na e ba sali bango nyon sto bakay ko sala ba maltraiter bano ba nyokoli bango ba faire souffrir bango moi se na e a nyokoli bango na ba façon nyon sto ya lingaki akanisa ki bano yo ba rozala na muto akolobela bango te Loris la congolaise na peso ba mbote mingi mama likambo yo depuis e bimi Loris la congolaise azoti kala marena te toujours toza na e toujours na téléphone pour na ba solution. Solange akanisa ki bano ba rozwa solution te bano ba rozala karabwe mouta rolobe la bango azate. Mais lelo bano yo ba komi la voix du peuple. Bano yo ba komi la voix du peuple. Do ba ma pasa mi balo yo. Lelo eza li susu bango moutu ba zolo ba te koutou na omona se pa la peine. Yako kene susu komana ko interroja rabango. Oyo biso to si to zui. Yango wana musala biso tozo bunda lelo. Po bano yo bako kakozonga na poto. Bako kakozonga la ba etude. Lobi bako mape batu na vi. Tout le reste wetike lo ezana ba maskarado. Eza la ye noko. Biso to wana tina yako yoka ba makamu ya zolo bate. Bon, non, kato mamuke. Paske kalapete na batongo wa. Intervase wa ndiko msuzi ya midi ya kakapa kende wa muna ki ndiko na biso no roje. Ba singe babi soki yo wale loko salate pe sa biso ba document biso ba passeport ba toa bunda ba ye ya lobi makambwana italie ter lo bango systeme bo sala nenge bo moni bo sala bino mtukoye ba parce que soki bo moni bo bengisa bana na pote za ngoya yete bo bengisa bana na ndenge na bango on se comprend on interventionné a salaki nde na landi ona ba réseaux sociaux moi vite fini zari. Bon, on a côté on a naébité ngala on tourne comme tourne, il y a aussi sa point de vue nayo. Deuxièmement, tabac ils ont eu sur quoi zoa, ce qui papa, non comme colo. Ils vont à Kinda dans la vidéo pour ôter, abîme ça bas secret tout. Il y a famille qui est au bas là-bas, il y a petit c'est au moment où belle à l'oubli on a psycho pour non on a, il y a au moins la famille on dit. Au moins il te dit mon on a quoi sur le roman quoi. Au moins ingala marraine. Ce qui est le public, c'est le public. Pour la marraine, elle n'a pas de part à la. La marraine, elle n'a pas droit au but. Dans le sens, elle n'a pas de part. Bisonde batu lelo, tokomi ko pousse, bakolo mboka oyo, basungara lisu bandeko na biso bazoya te. Soko talibia bandeko na biso bazoya lelo, po bazwa mikande komi pasi. Likolo ya biso batu oyo, to ya kala, to baby si. To baby sa na system nini. Na system ya mutema mabe. Bola nanga bia bande konanga. Po soteli bia bato bazo ya lelo. Po bazo ba doki. Bazo zwa. Muto epe ana likambwa solo. Me babo elie. Po na nini. Bato ba kreyara lukuta. Ba refese ba lukuta na bango. E komina muto azolo ba verite. Bazo kwa riete. Biso nyon suto yebi marama mboko nengele kaka. To vani na ba poto. To umeli na ba poto. Ndakutu lelo so na kina kini, orobungi sanonga. Na robunga na nga kini. Me na poto orobungi sangate. Ata na kangimisu na oyeba. Me, elo oni na ngo lelo bazo bebisa. Tangu yo ye, osali papie na yo, o etanga mina regupe ma familial. Olobi na mundele ke nenge za wana, nazana bana na nga bazana Kongo, o ifoba ya. Batuanga ni basali yo confiance. Bana wana. Ba luki kutu ba ye ba teke bana wana baza ya yo ya ndeko na yo ba koti mempa na detay wana. Ba ndimi o ebimi na munoko na yo. Na muna nga la mamboka misu ba sali sarabe examen. Me awa na mboko kamen. Tope saraye mo ba franse merci ya. Na ba makamwe bele bo ebi. Ba franse ba sunga abiso makaisi. Eza mboko na lo ba ake nzambe. Ayoke la ba kongole mawe zana eza na France. Par rapport kutu ya ba Belgique kuna ifo sala pa ya makila. Aden. Ofo sali sango. Po bango ba yebi kongole nenga vivaka.
Mais awa mundela a dit c'est pas grave. Ayebi ke tam su banana bakoza pe ya ndeko na yo, mais ozo sunga libota. Kombo na ngwe ezali ko sunga libota. Tango yo sungi bana ya ndeko na yo baye na mboka oyo. Na sima la ngwe komi mbilinga mbilinga. Olio zongi sa bango zwa bango tinda bango na social, tinda bango ata na ba fami. Po yo moko yebi ke na libota pasi ezali. Biso nyonso totali libota wana tomoni nenge zo zalati. Na libota pasi ezali. Ezala bazali bana ya Chantal. Ezala baza bana na yo. Makila o ezo tambola na nzoto a Chantal. Makila o ezo tambola na nzoto a Roger. Eza makila o e wute pa ya mama o ya boti bango. Eza makila o e wute pa ya tata o ya bota bango le pauvre. Asa kenda. Toza na posa ya ba detay wana te. Ba detay wana peut-être sala ya ngona bato ba vanda en Afrique. E non na biso bato vanda na poto. Po biso ba tovana na poto to yebi ba realite ya mikili. To yebi o tolobaka. Tango yo so bengi saki bana, tika bana wana ba continue chemin na bango. Peut-être lobi ba kokoma ba avocate, ba kokoma pe batu, ba sungi pe libota. Tanke flibota eza na pasi. Po liboko moko, o sunga libota nyonso wana te. Me bano ya mike miko zolongo la wana. Eza deja grâce. Me ekomi, po bana bazaba ndoki na zongi si bango po tango monike osi o beneficier ba bien yo zalaki na ngopo sa bana wana ba komi ngai ale bozonga na mboka po bo komi bandoki papa po na wana atakutu o bandeli yango banda leloti lobi lobi ti lobi okuna tokoyo kaka na biso yote biso tozolanda kaka lukuta oyo betaka na ngunda na yo ke nazo bengi sabana na ngai na bana na ngaba na Kongo ya mapasa bakoya eza la vraie eza la faux biso to si to zo na considération pona biso bana wana ifo bazonga na poto o mata o kita fami e mata e kita bana wana bakozonga na poto bakoya ko sala vie na bango comme tout le monde na mboka ya mundele bon voilà ya la marraine s'il te plaît. Le lot aux mardi, mande wa se jachen ba lobaki nde mo des heures de salmaki mbi la koyaki bon na ebité ceux qui aux avoir informé tous une formation suite tout na niveau ba social tout na niveau école ceux qui aux moins information pour na makambo wane lona na tout no. En tout cas ngai pe na zo benga na ebike suite oyo biso to kozwa ye kozala ya bien bana bakoya. Ndenge yo mwe bika mindele so bazolo babazaka mwa mukem pe réservé mais openza to yebi ya mozindo ezali ke bana bakoya mais loko moko na zo beta sete et loko moko na zo beta sete vino ba journaliste o bozo kende na libota wana pona kokoti sa ba vie na ba base o bozo linga bosala po na ebite. Na mona journaliste moko akende kuna na ebite soka za journaliste to chroniqueur na ebite. Ake kuna okuti libote zo swana yo wana zo filme nyoso. Na ebite wana ezaki télé réalité ozo sala o ezalaki théâtre ou bien pokaka offert coincé bana batu. Lokola yo zano na Congo peut-être ezo salo pasi muta ko bengi so na poto azate. Bana batu kwa bazwa chance wana ezo salo pasi. Po nazo comprendre te batu bazo swana désordre kwa ina famille. Tina biso siko est-ce que tozana tina ya romona biloko nyonso wana? Biso to ana besoin ya muto azoloba likambo oyo lelo lobi ekokokisama. Tozana posa ya komona basen nyonso wana te arrêtez quand même. Bo arrêtez. Ce qui posent la besoin au sein de la télé-réalité, pour que ça l'on batte basé belé, batte basé belé na Congo pour au sein de la télé-réalité. Mais bon, tu capes au sacana na famille wana, bon tu capes au sacana na maman wana c'est à coli. Et comme elle a bien au système ya, et comme li kamuke miko, amen, on arrête. Yango wana biso tozo loba. Que, et y a li kolo ki tanase biso tozo bunda. Na bande kona biso ya Saint-Étienne bango nyonso tozo bunda pour que bana bazonga na mboka na bango awa na poto po baza ba résident
biso elo tozo bunde ngwana bana bakoka kozonga soki bana bazongi abu opia likambo ezali soute bana bazonga akacho mongi so pa roja apesine ba mikanda ante te yako pesa papa weza mboka luati weza mboka lua weza mboka mundele yo munyango Kongo ona kena koperete aba koperate weza mboka mundele mboka ya lua amata kita atamusa sapi oh atamusa sapi akiti sapi aki eh weza mboka mundele pola landia tout à l'heure ba toi tuné wabi bon sia na yo na mamoni ba olila ya bio ba wasa ba donc ya bingo ya ba théâtre ne bon ba sali ba ndeko na mamoni ba sali ya bingo za ba théâtre bon na yebito so ifamia ngo suka ndenge nini poso tali même grand frère na ye ya lobi tant bon ba kenegi sasa ba kené poto pardon est-ce que yo yebisenga wala ce que commune omoni biso to kota na ba jewana te parce que pour comprendre que za bitumba ozo comprendre ba to misusu to biso to bitoke na bonzambe basi ba moni avenir ya bano si ba yibike bano yo ba okoma batu na mboka mundele bazo mona musika eza suma kambo to komona ngosu na misu mibale bo ete ko makambe ya komona pa na miso bonzambe ke bano bazo mona avenir ya bano yango wana nga nazo yebiso ke biso pe to olemba te toza debu bano yo bazalaki bango mibale bazaki na mutako bundela bango te me lelo bazwi batu o bazo lobela bango lelo bazwi batu o bazo bundela bango bitumba ya bano ezali nini bakoka kozonga na mboka mundele bakoka kozonga na mboka oyo bakozwa venir po bakoka pe ko soutenir libota na bango mission na biso ka yango wana nyonso ekoleka eba lobaki eba zongisaki eba salaki boye non nyonso babenga on distraction biso toza na distraction te biso tozo tala ke bazongisaki bana na Congo po bakangai bango bandoki me bana bango bandoki te siko kindoki ebimagira po kanga mutu ndoki yo moko ifoza la ndoki po yo lo bana mutu na moni bango ba bandoki seke yo po bimaka po mutu abimarate mutu ala la pongi lokwa mwana bebe koma oke kanga muninga ndoki seke yo moko za ndoki yango wana biso tozo bunda ke bana na biso bako ka kozonga na mboko oyo ba continuer ba etudes na bango ba koma batu un jour po mwana aza na 10 ans na poto tia koma na 20 ans 25 ans en tout cas a koma integré a koma ka na mona mundele. Merci la marraine. Biso elo to ya ki fanya ngwa to lobela moi si jour parce que epe sa moi pas si voilà mutema. Na si soki samedi ou dimanche na kende voilà Château Rouge na moni ne batwa sali ben intervention. Souci na moni za ka bana bazonga. Bon, biso to yebi mate soki makamo ngi le kandenge nini. Soki mundele muto kata il faut bazonga. Soki za la ye tonton na bango soki papa na bango wande soki soki epe sa va pas si. Tala makambo ese komi na mabokwa. Mindele za suma kambu ya ye papa na mamwa desidete. Ya zana li kama o deside soute mindele ba ozong sabana po bana baba rezidant. Awa mindele ba ozong sabana. Ngam na zoe biso ke bana wana ba zo zonga disi la. Bientôt la to oke na Saint Etienne to oke neko sepe la po bana ba ye. Ngam na zoe biso ke bana ba zoya po ba verite msu mwa ito lobe la kango boe ezate. Fo biso peto za la kana stop. Bana bazoya donc bientôt to kozala na Saint Etienne na bandeko na biso a Saint Etienne to kosepela arrivé ya kozong e nini arrivé ya bana na biso mapasa to kosepela sikoyo wana nde mundela koyeba soki ya ko placer bango soki ndenge nini po bisika bazalaki ba maltraiter bango mundela otika bana na kata maltraitance te mais ye noko ye papa na bango akozala toujours titulaire ya bana mais wana c'est sûr que mundele akolukela bana esika bonde bo panza je boy est-ce que ya te po mundela kwese biso na masolo na biso donc ya ka mundi bo koza na je na ye akangije ou arape akangaje pourquoi ka biso comité na biso mundele bebe saka je na makambu nyoso pourquoi yango moyi na zoye bisa yo kongole ka mtu aboma kongole toka ni sa te ke étranger mtu ya aboma biso lukuta kongole ka ne mtu aboma kongole. Yango moyi na ebisi yo lelo eza na bato bazoya na ba histoire na bango ya vrai asengi ngunda baboyo pesa e po batega a Congo a menzoka muto alo bavuma likambo solo me baboyi na bango pesa e doki po nini ba opeso mukanda lelo
L'obi obandi ko bimisa ba vérité moko boy. Obandi ko détruire, c'est pas bon. Ba congolais, tu ba rappel comment vous appelez na ba na ba secret, na communauté na biso. Tu ba rappel comment ko vivre. Tous ala ma ramnyo so ka ko pandana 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 raté. Lelo e comme talaka yo moko nenge zolo bama na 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 média nenge ba gena o filmer et comme c'est koyo Chantal tellement a craqué a coquille sauté tant azolo ba oui bazaba nananga boy biloko nyonso wana pourquoi ba scène wana pourquoi rojo zolinga ba biloko nyonso na salama banande kona yo basaka banana yo banande kona nga bazaba nananga. Pourquoi si quand tu commis quoi écarté, nous sommes là pour qu'à baya pototé. Pourquoi, hein? Il y a le bibo azung c'est bango et tant que bah reçu de ma camarade la famille selon hier azung c'est bango. Omoni, balobaka. Moi na soraza na libu moza ya yo. Moi na soraza botami aza suya yote. Esprit wana to kuta wana poto. Biso peto osa y l'esprit wana. Bana wana tango bazalaki na libumu, bazalaki ya bino. A tabo pesi biso explication ya ndenge nini. Biso tozolo baka tozozela kozonga ya bana na poto. Abuo tia. Soki bana bazongi, a tabo sali ba video, toko se interesse na ba video na binote. Po bana si bazongi. Yango wana biso tozobunda na bande konanga ya Saint-Étienne po bana bazonga na poto. Merci, voilà Nikon Tuka de Napesio Mbote, Dada Mouchette de Napesio Mbote, Jean-Jacques Maloulou de Napesio Mbote, Sobola et Mamita, Coco Tchingi de Bruxelles, la marraine Yeo, Boba et Nayambelou, la marraine, et c'est un plaisir, la marraine Jatatu, Fela Zoa, la marraine Jatatu, ah! Viens là, Miko! Babise Bele, bon rabat, tu l'as! Babise Bele! Ba maman, ba papa, n'aibi ke bolinga, la marraine à Makasi! En tout cas, n'aipe na lula bino, bino moumouna kale, bobenga, benga, la ba téléphone! Bobo ça la paye, n'a pas la balle. Eh mon gri gri, comme le prophète Abi. L'homme c'est l'homme, mon cœur. Oh, c'est trop. Na lula bino ya grave. Nenge bino pebo lulanga. Donc, bon continue toujours ko pesa ngai. Fox, oh yo po. Na koka toujours, ko ya ko yep sa bino, estengeli na loba. Ce qui peut na lobi ma be, bobe nga nga. La marraine a tolingi boye te. La marraine a tolingi boye. C'est ça l'amour. Ozo mona. Yangwana tozo bundaka po bana na biso mapasa bazonga na bosanite Washington le grand pays viena nga ozolo banili po na li solo oyo et puis li susu a les 12 disciples balobi moziki ya la marena et Rosaline Zola balobi ye pembeni ya la marena vice présidente et puis na bosanite Mireille Chipama balobi mama secrétaire et puis ya Marie Moutetela na pointe Kali Massivi na pointe Bacharme Frida ya la marena Bacharme na pointe Elingolu na pointe et puis na et puis baona tangite boye ba ke mbalasi mala kotanga bino kwa ba bizwe bele donc yango wana kaka. Merci beaucoup Fabrice Mouchette mon ami. Mireille Gaine na Canada, ouaki Mireille Gaine na Canada, ya Jerry Moma. Mireille Diana na Canada. Mireille Gaine. Ah balobi lek ya papi Gaine. Ya. Oh grande sœur. Au moins ba faute ya. Ba lek ba sa ba faute. Donc grande sœur Mireille Gaine. Ba bisou belé. Et puis na ngai pe na bakstali susu. Bientôt la marraine na zo banda télé réalité. Ya vie na nga moko. Pourquoi la marraine a za marié? Pourquoi la marraine a za ba secret caché ba secret ngonini? Ba bisi ko boxer amune na mboko. Donc muta obeto na mboko ya te ba biso bitumba boye. Ba lo vi box mikolo ya omuntu esala nga. Eh, na ebisi o te na za na club na nga mindele. Na boye kokota ya ba africain kwa na ninga vraiment ya ba mindele pona koma professionnel. Grave. Ba vi mikolo ka boye. Mikolo ka Na leli. Prophète Jamelema. Tony to katanabiso ce qui point de vie ali Germain Lema toujours bien habillé vient ngai prophète Germain Lema l'homme c'est l'homme mon cœur ouais boni kulutu ah bien te dis moi là et ça lion deni loko to beton dio to beton hôtel Puma hôtel on yenu na hôtel Pullman na Bruxelles et zaika bobili ali somo et ali il te le bela makamba conseil héritier faut aller ouais donc en tout cas c'est le plaisir to kouta sous la famille ngai venant sur yoki
débat na biso de tous les débats wa ya kama kambo tel comité na biso na biso za na moi commentaire ça la bien conseil ya pe ça ne kono wa na projet France mité merci te dit molandengo yé na ndaku na ngai bibika ndaku na ngai na benga ngo Jérusalem. Donc nous côté de Jérusalem on a carte pas bénédiction et belé. Merci. Donc venez il y a toujours le bosso 100%. Ndoko ya wana sepeli mingi boko lura biso c'est ngo mingi na makambo yo et internet mikolo yo vraiment ça passe point de vue na ngai tel que vraiment franche vérité. Dans le banal Roger, na évité vraiment papa Roger, on a des mobiles locaux langai. Ceux qui a fait l'ingan moins c'est na yowana autour de Kinzambe. Puisque les lots vraiment roulent à n'importe quelle femme, t'es roulent à peine moins c'est pas roulent à n'importe quel bateau, faut tout tourner à Kinzambe. Puisque ce que j'ai compris, Roger a tourné Kinzambe, t'es dans l'ingan qui moins c'est naie. Ah bon, pas l'ingan yende. Mais tourner Kinzambe, t'es là qui n'anga. Obi les lots roulent à moins c'est faut tourner à Kinzambe, faut que bébé à Kinzambe, là que ça y est moins c'est ce que moins ça t'a vu n'anga. C'est que moi j'ai compliqué. Moi, si on a dit, moi, si a rejeté à Vinaye, il y a un ami Roger n'a qu'à erreur. Où ça, c'est mon bal le colanga? Un ami Roger n'a qu'à erreur. Mais le retour, tout ce qui est gauche, de vérité, ils allaient gaga, mon co. Donc, ils allaient en voûtement. Moi, si on a dit, moi, si y a diable, moi, si y a serpent. Puisque ceux qui, moi, si y a dit, moi, si y a solo, moi, si y a vie à Roger, à moi, même à Roger n'a qu'à erreur. Vérité, c'est mon co. Donc, Roger a ça envoûté dans moi, si on a. Puisque ma killa, hein, il y a mon passe en a. Ils ont maquillé, ils ont les maquillés à Roger. Moni, bande de Nangaï, Yami Bali, avant qu'on l'ait moi si, il faut que tout n'en zambé. Bande de Nangaï à Bassi, avant qu'on l'ait Moubali, il faut que tout n'en zambé. Ce que vous avez dit, Manayo, Mban Zambé, Benda Olaxayo, moi si à Vinayo, alors que Mbali à Vinayo. En plus, les lots, bon, ma passe à Baninisi, Moukilia, Roger Mouné, on est dit Seki, et puis moi, ça va me dire Seki. Puis bon, ma passe à Bazali, pour que je me mette en combat avec qui, c'est pas ça, pas Congo. Bisou ba Congo ba makise za ban ba ma passe za ban ba mystère c'est pas n'importe quelle femme abotaka ma passe c'est pas n'importe quel mbaye abotaka ma passe yango na rojo muni ma passe so yebi valeur ma passe té na yo milo nzé mbona ba Congo ma passe to les gars timbenzuze bana balongwe timbenzuze bana balongwe timbenzuze bana explication ingala na wote na yo ki bazali bana ya kiss ya fétiche. Donc, la mission va contre le Brazali, ban est mystique. Donc, ban est ma passe à Wana, puis y'a un ban n'y si moukili. Timbendouze, ban à ballon, ouais. Timbendouze, ban à ballon. Ban à long, on va n'y si moukili. Mais Roger. On vient d'aller là, on va voir. On se fait si battu, on se bâtonne. Battu, tout y'a bâtonne, on va se péler. Na ouais, la route à Robinango. Je suis un peu plus de temps. Tant que moi, je suis un peu moi, je suis un peu tant que moi, je suis un peu moi, je suis un peu mais papa Roger, je suis un peu tout le monde développé. Merci. Nous avons dit que nous avons battu la vie, Merci beaucoup. Moi, des personnes, toutes personnes, dédicaces. Donc, je suis un peu plus de gérer mon pouya, le maître Jidoka Nakata Mens, le papi Nzelou Nakata Bruxelles, le Brian Lema, le grand Jidoka, mon fils, le Willy Malouka. Nous avons propre. Donc, nous avons bossé une petite, et Mengoya, ami d'enfance. Merci beaucoup. Ouais, Mitador Malumbi. Moi, c'est un rock'n'roll. Saloum. Et puis, les sous-chou na Chanel, chou na Chanel, la parisienne. Ma copine, la bossa niote. Brigitte Katanda. Brigitte Anani, n'a pas son mot. N'a pas qu'il y a Brigitte Anani, n'a pas son mot. Chancelvi, beaucoup. N'a pas son mot. N'a rien. Na bonne sanité, Nicole Toukadi, quand elle est en bête à donc Oumela, restez branchés dans tout le la vie. La marraine, moi, il est en bientôt, Balobi, télé-réalité, il y a la marraine. Bah, c'est créni la marraine à Kachaka. Broye, bango. Rich Bilon, dans cette le monde, entre Eric et Polo, Venangai, Robert Toukou, Médaille Kouyate, toujours Bendele. En tout cas, merci vraiment, Nakei Nabino. Toujours dans la salle. Merci. Merci Jérusalem. Moi Jérusalem. Moi Jérusalem. Donc papa quand il y a les bossons. Ça toujours il y a solo. La marraine bon, donc que sous voyage pour venir sous. Ah bientôt tokende. Tokende. Ça c'est préparé qui na décembre. Tembalo yo na zozwa ninyo yo. Hôtel yo na zozwa pour manter.
Non, il y a 5 étoiles. Mais Pullman, il y a bien Pullman. Il y a Pullman. Il y a bien Pullman. Il y a bien tombé amoureux à Pullman. So bo betika na bilili bo mona bo benga en tout cas bientôt dans la sainte Etienne. Timenduze bana malongwe. Timenduze bana balongwe. Baningi si l'éternel. Timenduze bana balongwe. Omoni Roger. Mama passe ba chou ki si yo. Timenduze bana balongwe. Timenduze bana malongwe. Voilà, c'est la bien.